tunaka bango ta kipaka pe bango te. Zomona yango akipaka pe bango te. Alors nde okomona ke nzambe sikoyo abandi oui. Nzambe sikoyo abandi maintenant sikoyo koluka bango na période ya Noé. Nous sommes à mon niveau, non? Donc nous disons que Dieu s'est repenti. Dieu s'est repenti. Dieu s'est repenti. Non, Bible a comment qui Dieu s'est repenti après déluge. Voilà. Mais bien avant. C'est-à-dire nous avons abetine mutukara, abetine ya tolo badana Eve kara. Nous avons venu au sama amni mususu. Hein, atiki mutu pas keda et pas mais Dieu s'est repenti maintenant mais quand même il faudra moins nazong ça puisque na lukaye pour la monige sinon te obunga kalibela ale ndesi koyo abani siko lukaye maintenant la période ya oya Noé procédure siko bandi lelo voilà tu comprends donc on a aussi ça masolongo ya nanu ya tatamoli ya bino o bino pour découvrir que pour se retrouver dans la Bible mais élément où yo penza bino bomoni penza que o bino fo bomi la kisa et koti place à la kisa était bino bozana et ba élément ya réponse pendant que la kisa était Saint-Esprit bino mo retrouver quand na ko exact si ko ndengene place wana bilo ko bino bomoni o la kisa penza que bino fo boloba était Saint-Esprit bino bozaba élément de réponse non naye idem malamugo zongige il faut continuer le briefing one likambote oui na pêche le temps voilà alors sikoyo tangu nzambe a bandi maintenant abandi ko abandi sikoyo processus na ko luka ko récupérer mutu na tangu aye na Noé abomina no mokili hein a refaire mokili sika a refaire mokili sika donc à recréer c'est le deuxième création parce que c'est autant que le na histoire Noé donc après déluge au moins la Nzambe a prononcé les mêmes paroles et a prononcé dans la période il y a temps et Ève a prononcé les mêmes paroles alors donc Nzambe refaire mokili bato batamboli mokili tamboli azo quand même tout ko ba lokani tiko tamo ben 10 ba famille Nzambe mon que ko évoluer toujours nde ayeko pour amoni déjà que après si promesse à travers Abraham yonde ngai na kozwa na kopona toute une nation botamokima pour ezala une nation une nation ba ya peuple de Dieu donc a jour pour la moi échantillon mo zomona yango a jour pas moi échantillon mo a lobi échantillon na robinisa yango na Abraham nde ayo robinisa échantillon ya ba fils à Jacob le côté bengi lokola ya ba israélite abimisi à travers na bango abimisi échantillon wana à travers ce que ba israélite ayo robinisa aye sikoyo komona ke il faudrait yemoko à doit relève nkolo so ngobi uzomona ngo abimisi mwana à travers échantillon wana ya ba israélite alors nkolo yesu na échantillon wana ba israélite nkolo so maintenant ko lobela continuité musala na ye par le Saint-Esprit uzomona ngo siko nkolo so pesa ki critère o moko na ko lobela o lo kwane to moni to soko lobela to soko lobela ba critère un critère au local pour retenir nini ya Ancien Testament pour retenir local il y a Nouveau Testament il y a critère local il y a apostolicité mais critère local on est local Colosse appelle ça une grande référence hein il y a critère Colosse lobby mutu oyo akondimela ngai ngana olobela makambo ya nini ote oyo ya Jean 14, 16 T. Mais la ma déclaration que nous avons à Sagui, le Matthieu. La Matthieu 10. Bien la Matthieu 8. A lobi mutu ya kondi melangai akusala lokola ngai. Mutu kozana foi
lokola ngai akosala lokola ngai. Nkolo je kosala déclaration lobi nanu na moni mutu oyo azali na foi lokola ya ngai te. Alors totali ba œuvre ya ba apôtre par exemple. Tu parles bien. Totali ba œuvre ya ba apôtre, ezalaki ba œuvre oyo ezali ke bato pe bile basala na bango. Yo azana bango kosala yango. Après ye nango kosila mindele batikala ka miracle mindele koma otangela ko na livre. Mona na wati. De ba oba zwaki batomboli Bible ni mona na wati. Alors babiloko wana nyonso tout eye ko bima na oyo chance oyo Nzambe ayaki kopesa epai ya bakoko na biso ndenge na uteye koloba Simon Kimbangu abotami. Simon Kimbangu a reproduire nyonso ateli beaucoup plus loin de tozongi ziko na Jean oyo ke mutu wana akosala misala mileki même oyo ya ngai ozo komona un peu lokola neti babiloko na nkolo Yesu par exemple Marie asalaki ascension, hein? Marie asalaki ascension puisque abotaki mwana Nzambe, asalaki ascension abataki likolo po abotaki mwana Nzambe. Nkolo Yesu disons que abotaki te mpona tolobela te par exemple kwa dispensation ya grâce. Dispensation c'est seulement la grâce oye tokoko basalaki le fait d'être né de Marie na salaki à travers l'apôtre naé. Alors Simon Kimbangu a beaucoup plus loin. Non, loin parce que moi si naé le fait il y a la moi si Simon Kimbangu aux pouvoir. Le fait il y a moi naé aux pouvoir. Le fait il y a sambe naé aux pouvoir. Le fait il y a l'otaye au juste pouvoir. Ce moment donc alors tout tu dois constater que maintenant c'est comme si c'est de combler le tout. C'est tout qui signe ça. Donc pendant bien impact des amis par rapport à oui par rapport à où il est qui impacte la ligne. Et c'est ce que Jésus-Christ a dit. Parce que Jésus-Christ a dit égoïste c'était la déclaration là. Jésus-Christ a dit bien que on a oya simanangai impact que la mingi par rapport à moi. C'est pas impact en moi par rapport à temps où il liberté za mingi nous t'as ça ne le cas par rapport à temps où il y a choses c'est pas ça c'est ça impact za la mingi. Mais non, mais liberté par rapport à quoi puisque toujours le makamba ko inventer ba voiture toujours le makamba ko ya ko inventer ba téléphone té ozomona ngo est-ce que la période ya nkolo Yesu basi bazalaki té bazalé ko bala na té. Mais période en collège bazalaki sous domination mais non ezalaki kutu bango la période na ezalaki obligatoirement l'âge de 21 ans il faut être marié. C'est obligatoire donc collège ezalaki na 30 ans akufaki na 33 ans donc il avait tout le temps ya kobala pour y à ça la sous dispensation voilà. Mais il ne l'a pas fait. Donc il y a c'est ça. Ça voudrait dire que si on lobby par exemple dans l'obéla makambu ya souveraineté pa ya Nzambe, ça voudrait dire que à cette époque là il n'a pas prévu ça. Donc à prévoir qu'il a prévu qu'il faut makambana estino makambana kasi eyana oya koya simana ngai pour a marquer peut-être pour a concrétiser déclaration ngai que il face à la plus que moi. Donc c'est comme ça. Toujours là ndaka makambo. Le quoi yo au fongoli sujet mon papa bino bolobaka donc yo confirmer biso que na ba recherche na bino ba kimbangiste et puis nous biso que réponse il y a place on a doute zala ki na batu on luka baza na ba élément ya Saint-Esprit do ba ko trouver mon Simon Kimbangu wana za solo wana za ma solo mais to poursuivre parce que yemo ko nkole so lubina biso que molimo santu wana oya ko ya akozala éternellement oya biso to ndimela ka ya mpepe azala ka partout mais oya bino siko na tango balobi ko azala éternellement Simon Kimbangu kufa éternellement kozala éternellement ya ndengeni non mais papa ko tokate
Non, parce que tu es pour tout na to kate mende na quoi recommander, j'ai écrit un livre, oui, fallait y aller dans ton papa. Oui. Malheureusement, prochainement, comment livre mon Simon Kimbangu, une nouvelle ère de l'histoire. Dans le livre, je suis en train de présenter un peu d'une façon détaillée ma campagne sur aux Okolobana. Namakamako Kufa. Oyo wane ezali penza élément au batako soulever parce que nkolo c'est pas Kufa. Mais nkolo c'est le l'éternel matin. Zomon alobaki yango te nkolo mais tozongela lisusu pona kolakisa bunene ya mulimo mosantu tango papa Simon Kimbangu azalaki na boloko na 1946-47 do 46-47 papa dangenda kende kotala papa Simon Kimbangu na Lubumbashi na boloko papa Simon Kimbangu ayebisi mwana na ye papa dangenda ke mwana na ngai basi na bino misatu bazana bazemi oya akubota mwana mobali aboti ngai wana ezali ngai wana lisusu papa Simon Kimbangu akufi nano te aza na bomoi papa dangenda pe na bomoi ba Simon Kimbangu mibale wana bazana na bomoi baza bomoi papa malo ayiko lo basusu ya misatu susu ya misatu loba kindenge voilà papa dangenda na tango wana basi na bango mama Kiwasisilwa, mama Pauline Mvete na mama Bibi bazalaki na bazemi mwasi aliboso papa Kisolokele aboti mwana mwasi ya mibale ya papa dia Lungana aboti mwana mobali papa Simon Kimbangu Kiangani lelo mwasi ya misatu pe mwasi ya papa dia Ngenda kuntima mama Bibi abotaki mwana mwasi. Donc likambo wana tozongela ngona ye papa Simon Kimbangu alobaki ni zongela nanu wana mumke parce que bande kuna biso sengeli bolanda les points sur les i parce que le kimbangisme c'est compliqué batata na ngai ndenge papa walobi c'est des matériels nouveaux eza matériel ya sika eza ya kalake donc il faut bolanda ngomu papa malembo ke mbangu te zongela nanu alobaki ni na 1946 à 47 ouais papa Diangenda kuntima azalaki na kananga lulwabo na tango wana azalaki fonctionnaire secrétaire particulier ya monsieur Peigné na temps colonial wana asengaka nzela akende kotala tata na ye tango akomi na Lubumbashi akoti na prison ya Kasombo akutani na tata na ye ayebisi ye mwana na ngai na basi na bino misatu oya kubota mwana mobali aboti ngai or kena tango wana mwasi ya papa Kisolokele azalaka na zemi mwasi ya papa de Lungana azalaka na zemi mwasi ya papa de Ngena pe azalaka na zemi tango mwasi ya papa Kisolokele aboti mwana mwasi ya papa de Ngenda yeko bota pe aboti mwana mwasi wana na lulwabo mwasi ya papa Dialungana ye atikalaka na nkamba ayiko bota mwana mobali wana ye oyo tata Simon Kimbangu Kiangani chef spirituel ya lelo ye molimo santo ye wana batata wana formule yango na moni eza solo parce que formule yango et salami déjà batumisatu donc ndenge balobaki na bible ete molimo santo akotikala libela ezali kolakisa make ye azali wana makambo yango zoko salema programme zoko salema donc tanga kei o mususu ayingeli donc wana elakisi formule ya sika ya kozala ya libela yango ya papa passer c'est ça yango wana eza ndenge wana penza ndenge wana po oyo nzoto ya liboso ya Simon Kimbangu tango bazotie na batono bazobeta kai ba fimbu nzoto elembi mindele bakanisi ete bakangi histoire kufi nzoka nde Nzambe aleki na mayele abotami na papa Diangenda formula sika papa Diangenda atamboli mokili mobimba kolakisa atambola tata wana atambola tata wana mokili mobimba kolakisa bon tu otali ba image na YouTube atamboli kuna mais avant de continuer papa topesa na nzembo pote bandeko bakotana na bain ya kimbangisme ndenge zali toza kozongela yo papa merci.
atamboli papa Dangenda nzoto oyo mutu nyonso alembaka abotamaki na 1918 ti asali atambola nzoto oyo elembaka na ndenge papa Simon Kimbangu ya 20 wana alobaka ete basi na bino bakobota oyo akobota mwana mobali aboti ngai oyo Simon Kimbangu kiangani asa nano elenge c'est le même esprit. Tata na maman ngai nazo kosala devoir na nga en tant que mopanzi sango na lingi te ba congolais lo ba koloba ete mopanzi sango akosaki biso yango wana toko landa bat moi nanga moko lutaka ndoto likambo yango tangu amoni mokolo papa Dangenda kufaka na le 8 juillet 92 ye na tongo nango na butu na le 7 aloti ndoto bazaki mibale balali ndako moko pe baloti ndoto moko batu mibale balali ndako moko moto na mbeto na ye pe baloti ndoto moko baloti papa Mfumolongo wana na kufite la veille papa Mfumolongo azali na kati na cercueil akufi pe papa Mfumolongo mususu atelemi liboso ya cercueil wana atuni mwana yo moni nini mwana lobi na moni yo na kati na cercueil abi oui parce que na kati na cercueil ça frappe tout le monde batu nyonso monaka naza na kati na cercueil mais oyo na telemi nazali vivant batu baza komona ngai te sini on a salué na vana cercueil mpe na telemi elingi kolakse les faux et les vrais kimbangistes na mikolo eza koya bakoyebana est-ce que bokabono ekoti toyebi na ba vrai na ba faux kimbangiste te mpona ngai siko tomoni moninga na ngazaki pembeni na moni oh mais yo kanzoka azaka vrai mais comme il faut tomoni yango donc c'est un mal nécessaire ezali une période oyo ete nzambe alingi alakse na kati na biso nsolo moke ye banani ya malamu na malamu ya mabe napesi bango merci pe tomipesa mingi mpamba te bilaka nde eza kozela soki topesi na misala oyo toza nango ye twa tata ye twa mama petela dekedeke merci mingi papa pe na bana mosusu baza na bapei mosusu na poto recommandation nini okoki kopesa bango na ndenge Saint Denis aza kosala papa soko basangani esika moko nakanisi makambo okela vitesse papa oui elebo musika sukulanga nleleko voluseko lemo memi vomikutakane saluki monekene yango kana lobina bango merci beaucoup papa. C'est parce qu'on s'est rendu compte qu'aujourd'hui le Kimbangis est devenu une civilisation. Alors on doit se rapprocher vers Potoyeba Penza. En réalité, il y a vécu en haut, il y a qu'à vivre en haut, nakataki, kintu wa des arandengeni bako binaka, bako sala kandengeni, mais toliko landa, toliko mona bango, to moni était, on peut tirer quelque chose de bon katina na ni. Et on to la sabino ba image na bango, to la sabino ba nzembo na bango ndenge ko zalaka. Papa lelo Bible c'est okokima bisote. Bible c'est Bible. Bible a l'obéité, molimo sant obsoto yebi. Il restera éternellement au yokolo yeso alobaki. Je vous enverrai le Saint-Esprit. Obsoto yebi. Ya to bana bino mo azamu pepe. Bino bolobi azamutu, mais mutu oya bino sakufa. Ndenge ni nguluba biso ke oya bino azali libela. Merci papa, tika mutona sekata ko seka. Papa journaliste nakol senga yo pardon longwa na eloko wana. Merci na longwe. Longwa na ignorance. Limboli langa.
awa kaka bamangomba balobi na biso ete Adam na Eve baliaki pomme. Oui, biso libi ndengona badama pomme. Na physique, na chimie, effet ya pomme si la te. Tango bango baliaka pomme batikalaka bolumbu biso bolumbu biso lelo to liaka ba pomme. Pourquoi to tikala bolumbu te? Non. Scientifiquement na uti ko liango to kala mingi. Voilà, scientifiquement ça colle pas. Balobi azandeke, d'accord? Ndeke yango ndeke nini? Kombo na enani? Ndeke wana ya mboka nini? Bapesa biso kombo te. Bon, mais soka za ndeke, c'est que bandeko nyonso ya couleur na ye ya marque na ye bana même propriété physique et chimique ye. C'est que bandeke nyonso ba ko continuer ko sala fait wana. Oui. Alors ndeke nini yoso mona tikala éternellement. Non, te azati. Mais puisque za molimo santo. To lobi wa za colombe, to liaka ba pigeon. Yoso mono les pigeons, lobi azongi. Te azati. Donc papa wana nyonso ya to lobi, o moni soko likambo yebite olingo tia trouble. Te. Kolo Yesu apesi biso bilembo. Obsolobi asali portrait robot ya mulimo musantu. Alobi boy. Akoya akoloba kombo na ngai. Boyoka bien oba lobo kimbangiste ndengini kimbangu bo komisena Yesu. Yesu mokala ye mokala ki alobi tango akoya akolobela oyo ewuti na munoko na ngai. Il parlera de moi. Ouais. Il parlera de moi. Ouais. C'est nous qui va. 2. Akosala makamusi. Hein? Tozomona batu pe bazo bimisa ba nkusu na banzoto bat. Pas nyoka bimi. Ba on peut pas sala makamusi. Bon, peut-être pe bana bonzambe. Na ngana na doute wana. Mais peut-être puisque ba il y a peu makamusi kama. Tundi maka ya sala makamusi. Bon akoloba na kombo nanga akosala makamusi. Pe oya suka élément ya suka lobi akotikala ka libela na libela. Mais comment bino ozoba kufi? Alors que Bible lobi akotikala ka libela, voilà akoya ko loba akoteya mokili na oyo ngai na teya te. Akotambusa bino na vérité. Vérité papa si mon mbango tambusa biso bina kate. Par exemple, un exemple. Po kobina e ali ko sala culte ya Satan. Nandaka nganga babinaka. Et pas batamfumu babinaka soke pa ya banini babinaka nzambe cérémonie yo sala ka nzambe okosangisa ona cérémonie yo sala ka Satan te. Là je suis entièrement d'accord. C'est le syncrétisme. Nzambe akokobongwa na Satan te, Satan akokobongwa na nzambe te. Tango yo kamati bango ti bango na plat moko papa biso to bimi esika wana. To longwe pe molimo na nzambe elongwe. Yé à l'obi, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père jusqu'aux enfants, de la première à la deuxième, troisième et quatrième génération de ceux qui me haïssent. Donc, tant que ça, peut-être pour y habiter. Pour moi, ils sont dans le vrai, hein, par ignorance, par naïveté. Mais, papa Simon Kimbangu Banda ya bimi nankamba. Ti akei ti ba Simon Kimbango bazalelo na expliquer yango bazali so mususu mutu moko na mona loketo na bango tisika bazobina mutu moko na mona bango bakobeta mbunda te bazobina mais lelo ko bina ya la mode biso pe bakimbaki se ko biso pe ko bina. Pourquoi tout le monde danse sauf nous? Parce que nous on veut rester dans le règlement. Le règlement. Tolingi tozala be na alima na ye oya pekisa tokosala te oyo ya ti ba recommandation na ye tokosala ba interdit na ye tokosimba soki mokete postangu toza kosimba toza kosangisa ye hein sangana na satana na bizaleli ya satana parce que ibiloko no soye bango na bizaleli papa Zoa moto lelo akuzo kende église zoye 10 ans auparavant okomona ke banda ko sala na bar yango ka komo sala na kati ya église bakamati bar bakotizi na kati ya église ba changer ka milieu nganga komi na epe koteya ozomona les pratiques o ezaki na banda kwa nganga tozomona ngotelo na mangomba si alors de quel Dieu parlons-nous? Donc toza ko sala la nzambe na hypocrisie na naïveté. Nzambe alobi na biso mon peuple périt
faute de connaissance. Manque de connaissance. Tant que sangisa, yo moko bandaka ko bina. Ozo bino ozo yemba. Tuna kaka mulimo na yo, tuna kaka conscience na yo. Est-ce que vous en avez kati? Est-ce que tant qu'on a sala nzambe asepeli to asiliki. Madame kutu nzambe asilika misuka dasuke komi grave. Donc toza ko benda kanda ya nzambe. Na nini na makambo oyo bayeli biso ya libanda po bayebi biso to bina ka beaucoup. Bon mona papa zo bina. Papa Jamais. mais pourquoi yemo ka yotinda mabina ya zo bina te? Azo bina te? Hein? Ya bina ba monseigneur ba cardinal. Omona ka ba bina. Papa nani ya yotinda mais o ya biso ba yomo exécuter donc pamba ba chanteur ko ya biso to. Lelo so ba liba mekola. Ba bini libanda na ba bini kati. Non ya kati na église donc pareil. Okomona ke ezana ngaka lingomba moko. Auto bengi vase communicant. Quand vous communiquez déjà avec Satan, vous communiquez satanique. Papa soki olei, o ngana lia kangulu te, me bakuti na makoso zolia. Olia kinini? Olia ngulu te. O ngai na lia kandekete, me supa ndeke zo mela. Donc tango bandiko sangisa biloko na nzambe lobi ou bien un pied dedans un pied dehors na boy. Les deux pieds pas nanga ou bien les deux pieds et pas naie. Mais kende les deux pieds nzambe soko dizo na lokolo moko et pas ya Satan et pas ya nzambe oza suna plastique. Ate tiaka lokolo moko et pas na ye, oza espion. Kende kune pas tata na ye. Merci papa. On a possible so bayaka mobimba, bayaka ndamu. Wana zo perception caractéristique ou bien réglementation. Alors, poto ya koloba ete balobi na biso ko tika la libela na libela. Ba preuve ni boza. Ba preuve. Première preuve papa. Luka moto yo na mukilio ya sale loko na ngina lobana. Avant Abotama, 2 siècles, c'est-à-dire près de 200 ans, soko bo bengi molimone sala kama kamsi. Mais yena na Abotama te mutu moko na mona ete na mukili. Kimbangu fula mwana bibembeza ko sekwa. 2 siècles durant dans le royaume Congo. Batata boyoka bolanda. L'esprit Kimbangu et ça la kamena na zwa nzoto te. Yami balé aye kobotam. Wana tolobi ki le passé. Dans le passé a sali miracle. A sali ba œuvre de très très grande puissance. Dans son présent, tant que azali vivant, wana to yebi. Hein? To yebi na kinko azana azali na kitambo abimi na kinkole. Bokene